Peuple de Dieu, nous avons frère Jean, Naye Lissoussou, pour nous aller à Yambo, pour nous partager, pour nous le conseiller dans le Seigneur, la grande semaine passée, nous avons toujours dit des contretemps. En tout cas, Yambo Soko, peut-être contre Tessali. Mais dans l'amour de Dieu, je vous salue fort, nous avons zopé Satan de façon tozaha. Alors, le loto yé, pour nous parler toujours sur danger, il y a danger, il y a koza, il y a libala, na kozanga bolingo. Libala na kozanga bolingo. Tu es bilingala, n'engezali, bisom tout temps, fanda lingala, tu es lingala, makanzeza, na lingala, ou eza normal. Donc, ezali danger, il y a libala, na kozanga bolingo. La si la fois passée, tu l'as sur danger à Libala, il y a mariage, et puis tu parles qui danger, oh, le singeli danger pour na, au Sangisanzoto, avant mariage, après mariage. Alors, le lot, si tu y toujours parlé danger, il y a Libala, na kozanga bolingo. Tomoni balobi danger, balobi Libala, balobi pré bolingo. Alors, yango, et te singe la biso, tu y baké, tant que biso d'aban en Zambé, tu es danger ni aux alliés qu'on courait parce que danger c'est le comment qu'on aux alliés que baza qu'on paie ça yo baza qu'on est bisayo ok bana et le comment qu'on boit y a un gars y a un bon à tout côté pena profond tout le cas tout y est banzé bon comment qu'on boit avant tout côté la carte y a maté un abisso tout le banzé bon aux alliés na premier corinthien les ans premier corinthien chapitre 13 na verset 4 na 7 jusqu'à 7 donc ils ont un moment baso parle sur bolingo au balobi l'amour ou la charité alors ils ont un moment où ils ont consolé ces actes ils ont été biso un sujet toujours ya bolingo ainsi tu voyais bango quand je parlerai de langue des amen quand je parlerai langue des anges si je n'ai pas l'amour je suis un errant qui résonnait ou un cymba qui retentit. Oh l'amour est patient. Oh l'amour, oh plein de bonté. Oh yeah, l'amour n'est point envié. Oh l'amour ne se vante point. Quand j'ai distribué tout, oh, c'est mes biens pour nourrir des pauvres. Quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas, oh l'amour, sera ne me servira, oh l'amour, patient, oh l'amour, oh plein de bonté, oh oh eh, l'amour n'est point envié, oh l'amour ne se vante point, oh bande, oh l'amour est patient. Oh l'amour.
porté. Oh, oh, eh, l'amour n'est point envié. Oh, l'amour ne s'est vanté point. Éternel des armées, Dieu tout-puissant, créateur des cieux, la terre, Dieu de l'univers, Papa, nous te sommes reconnaissants, nous te louons, te remercions encore, Valpuis, Seigneur, pour ces bons temps. Tu nous as rendu la disponibilité, Seigneur, nous donnons ces journées, nous donnons cet espace du début à la fin en tes mains saintes. Que ta gloire, ta volonté manifeste, Seigneur, à toute personne qui doit se regarder, qui doit se suivre cet enseignement, cet conseil, afin que tes œuvres soient louées, soient glorifiées à travers le monde. Merci, Papa, pour la bénédiction par le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ qui est notre sauveur et rédempteur. Amen. Bien, bandeko nakanisi tutu okanzembo ozo parler na biso sur l'amour yango tolobi na biso ke le loto za na thème o tozulu ba danger ya libala na kozanga bolingo yango tolobi danger toloba ka chaque fois danger ezali loko moko baza ko kebisa yo na tambola na mboka moko ezali ya Congo Brazzaville na leka na village moko o ezalaki na yebakite na kenako sukola na rivière moko ya mboka wana tango na sukoli ko sukola na sukoli na koti mba misa to na bimi na bandi ko zonga papa moka mokolo akuti nga binanga uchi wa pebi na uchi ko sukola binanga yo koti na mayo no bimi nga na biwi abi me yo ko kota na mayo wana te alo mobali ya ondi attente na nga tango de kumi a moni biso abini ni abite a uchi ko kota na mayo na mayo na étranger ko ta kate donc étranger ni soya ka kota na mayo na ngando aliakai ah sikuyo mobali ya tante alobi me non esprit za kati na ye eza munene ke oya libanda alobi me que comment expliquer muto akota na mayo na ngando aliayete alors granani mobali ya tante ebisaki ngai oyoki kokota suna mayo na te a partir on a déjà na ebike eza déjà na danger parce que na kota ki na bimi na yebakite nzamba protéger nga po d'abord na tambola ka bien sou na tambola ki mabeta muzusu ele ka moinga ke ya de tant que naza innocent na yebi pe no côté c'est que force ou ne simba ki ngate mais tant on luko forcer na makasi o yebake non ngai na mwana nzambe ko sana orgueil peut-être nganda ko liote peut-être pas ba ko boma yo ba ke ko bwa ko pe na mai nganda le pola ba ke non o moni biloko toloba ben part to sala eza vraiment de kona étranger ko kotate. Alors pour la robake, tout y baké loko tong bazo ba danger et za danger. Yango ete tourobiso totali libala libala to baké za loko moko ou ezali ke institut en Zambé Nzamba sa pour la moyen ko rempli la terre ou ke eza kotia ke tout koto kuma na moki tous ale belé ete yango ko ko 500 mobali na mwasi. Ete tout yebisi ko ba bengi bolingo tout ko yemba l'amour. L'amour ezali grand chose na kati ya libala. Soki li libala eza na bolingo te za passe parce que dozolo ba ezali lokola un corps, corps ou ezali sans âme, ezali corps moko morte. Donc libala soki bolingo ezate ezali bala ko kufa. Libala na ekenda kate. Libala na esuka kana nzela. Et c'est pour cela soki tozolo ba lelo tomoni makambo eza koleka na monde. Libala ezali eloko nini? Libala ezali eloko moko ya esengo. Lelo libala ekomi eloko moko ya mawa. Oyo tozomona ezoleka na mokili. Parce que manque à quoi? Aussi à connaissance. Parce que la parole de Dieu dit dans Osée 6, Osée 4 chapitre 6. La parole de Dieu dit que mon peuple est détruit parce qu'il manque quoi? La connaissance. Nzamba zoba peuple naye. Aza détruit parce que na manque à connaissance. Manque à bolingo. Et tezo salabi solelo. Ma balé koma poutou poutou. Ma balé koma na ba situation mo ou ezali catastrophe. Ma balé koma biloko mo ou to kwa kako si portete. Alors ezali passe. Li bala ezaki loka sengo mele loko melo kwa mawa. Mwa msou bazako bomana. Ba msousou bazako kabwana. Ba msousou bazo sa n'importe quoi. Bazako bengana mi bali. Alors biloko wana nyonso ezali vraiment malamte parce que ezali manque ya l'amour. Libala ezali bolingo ezali kimia ezali esengo parce que na bolingo ememaka libala na nini na kimia epiepesaka esengo mais soki biloko wana ezali te libala eko marche vraiment malamu te sans amour libala eko marche te parce que l'amour emenaka kwa la paix et la joie yango ezali facilité de personnes basangana basangana les deux caractères et comment universel
Donc il caractère au moins soit outil dans ou outil dans bosse sangi sans souhait comme amoko. Ya ngoto lobaki mbala sima wa ke libala esenga ka libala molimo. Pourquoi toza koloba molimo? Parce que Nzambe aza molimo. Parce que lelo tozomona ezali ezali ko senga ba fruit d'abord de l'esprit. Parce que auteur ya libala azali quoi? Azali esprit. Nza Dieu est esprit. Alors c'est lui qui dort dort en esprit et en vérité. Molimo toza koloba molimo ou ezali ke Oyo ezali sur l'esprit de Dieu. Oyo ezali Saint Esprit. Donc autant bolana monsunité mena molimo. Donc olinga na molimo ezali olinga mwa sino lokolo komi linga ra yomo. Kolo linga na kati na yo non na libanda. Yangwe ko senga ke soto tangi na Galate chapitre 5 verset 22 balobi ke mele fruit de l'esprit. C'est quoi? C'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur et la tempérance. Donc balobi ke ba fruit de l'esprit eza bolingo. Et puis ba tangi onyo so la patience. Mais tout le monde le na kati ya mabala ba fruit wana eza ko marché te. Mais dans mabala mosu eza ko marché. Mais eza ko sala passe na mabala o ezo ko marché te ezali pa na biso vraiment eloko moko o ezo sala biso passe na kati ya mitema e yango ete lelo so to moni ba makambu eza ko leka na monde a lelo na kati ya ba couple ezali eloko o ezali ke tozali ko respecte te processus ya mariage ezali respecte te tozali ko bala selon biso non selon la volonté de Dieu. Donc toza ko bala selon biso non selon la volonté de Dieu. Parce que soto tali tokotambula na crainte ya l'Éternel ko ba kotambula ko banga Nzambe yango nde so permettre biso ke toza la ko sala n'importe quoi na kati ya libala. Parce que na kati ya libala tozwaka tozo ko swana ko fingana kokabwana kobumana ezali biloko ya mosuni odo bengi a chair biloko wana nyo seza biloko a mosuni seza biloko a esprite me balobi ke tutambula selon l'esprit non selon ke tutambula selon la chair. Parce que soki tozo linga na misu na mosuni yango tozo suka na nzela tokom tolobi libala yaka tofanda ezali volonté ya Nzambe te ezali volonté ya bino moko. Alors libala na meme kambwadi Nzamba za kona te pour business na ite. Libala oyu Nzamba do ba oyu o sali processus na ye. Yango esengo na yo meme ke soki le lobo fani na mama sala geste moko o ekoza na famille bo sali yango ekoza la bien pour pesa mwasi na yo valeur. Ezali mala mute ko fanda nengo na parce que bozo fana na processus ya libala o ya Nzambe te. Ezali processus ya libala comme net ya Satan. Nzambe ayebi libala na te boko kabwana boko ko sala porte kwa bino moko parce que bozo courir na danger tozo senga pe na ba famille na ba kisasa o lelo boko mko balisa bana lokolo boko mko teka bango to landa lokolo ba koko na biso ba bike nini mariage kutime malar kutime ya ngwane zo eza Nzambe za biblique mwasi mobala ko longwa ndaku na yeba sanga ba ko mutu moko. Alors bien beaucoup mo balisa mwana na babilo ko uke no beaucoup mo senga primo kwa likolo pour le nuki bato bazana mbomba ko bala basi ngo ba kumko sacrifier bino bana beaucoup ko teka bango parce que libala ezali uke bosangali beaucoup ni famille beaucoup ni bato moko mama ya mwasi papa ya mwasi za papa no za mama nayo. Donc mwasi pe pareil donc yango na bimo ba parce que ko aider famille et si la kate et kenda ka likota mzuba aide mzuba to sala kutu wa pesa libala na ezamke yango botika ba biloko bozo sala wana konde senga ba pri bele bele pona ko frene ba ninga muso bazana ba forcene bazozo ba sala la bien te arobala koma. Alors bozo nga bo frene libala bozo nga bo bepsa ba makambo oya ba tumusu me pona ba to bozana poto awa mama soko nga kamwasi na yo na kati ya molimo za pena na mor na ye sala tu sala geste moko ezali bien soki même ruka nga ba mbongo te ba fete yo ya ba eglise za pe yeza pre. Parce que ceux qui osali ou ils ont famille, moi je peux l'église si Baba accepte ou ils ont. Il y a un autre qui ou la famille là, il y a un autre qui est biblique. Que ça l'ango ceux qui ont mariage même il y a église un jour que ça l'ango ça va. Il y a aussi des pasteurs qui doivent commencer à que boyer car à prier. Ils ont l'ango n'importe quoi pour commander.
papa eza eloko bien pour abulu kaburu ranger famille na bino pour ekende malam pour efanda eza la poser eza la fondation moko ya bien eza la solide yango na kosenga ke toni na koyeba ke parole de Dieu eza côté ya biso makambo mbing parce que soto ke na Ephésiens chapitre 5 est autant la verset 28. Ephésiens chapitre 5. Tout le monde a kuna makoma mdenge baza kote ya biso wa. Ephésiens chapitre 5 verset. Autant verset 28 et 29. Na 28 balobi. C'est ainsi que les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps. Celui qui aimait sa femme s'aimait lui-même. C'est aimer lui-même. Verset 29. Car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il nourrit et prend soin comme Christ l'a fait pour l'église. Tout le monde a bazo parlé sur le mot d'église et mais tout le monde a balobi que moi si mon bali nyonso mutu nyonso moi babengi moi si mon bali olinga moi si olinga mon bali na yo ndenge olinga ka corps na yo moko ndenge olinga ka corps na yo moko parce que tango oza kolinga corps na yo ozo prendre un soin ndenge okolinga moi si na yo ndenge okolinga mon bali na yo balobi ke comme yo moko eza inflexion moko eza grandeur eza na kati awa ba on balobi ke et jamais personne a haï sa propre chair to mona na te mutu o yali na nzoto na ye o zwambelo ba nokata nzoto na yo sala o okokate mais chaque fois qu'on prendre soin ko pakola on mafuta ko sala tout ke za la propre bane balobi siko yo zwa eza la siko mutu yo bali proche na yo moi sina mo bali no zwa yi siko ndengwana. Donc tant yozo sala ye passe moko boye ozo tubaye donc eza ko sale na kati pena eza ko toucher ya wana olobake sur ya exemple na kopisa ya ndeko moko ser moko oyo ke mama ofandi na Etats-Unis parce que eza chaîne moko eza chaîne moko polémique te lokolo senga ki na public ba pesa ba conseil ba komela yo ba benga yo na asi na ebi kombo na yo te mais ofandi na Etats-Unis oyo lobaki na kendaki na media po na kosenga mobali aza kolinga ko kosukula te donc propriété zate et puis azonga ko procès minoté en tout cas na yokaki ba makambo ango na talaki yo na landaki nini ango na site ango na déclaration sale ke zo senga ba conseil mama tant yo balaki mobali na yo tozalaki te mutu azaki ona te bozaki bino mbale maloba buluba eza entre bino mbale ba commentaire botia biloko tu botia ba mungu ba pilipili toza akate ozomo na meta ozo senga conseil na public eza vraiment dignité mais loko na koloba esalinga passe parce que bino ba mama boza bato lelo bo edengai na koloba ngoke bo edengai pour na bande ko tuna ba conseil na âge à 24 ans va partir à 22 ans 23 ans na bande ko tuna ba question na ba soeur na ba frère na ba mama er msuna tuna ser mona yebaka ser wana na tunai na lobane ah mama c'est esa sœur na amoto fane na Liège bo sa koma na Hollande la sœur Lili na yana ba ba coroner na auto un jour soko moni ba image oyo koko benga na telephone wana atuka na bunisa ba image no na meko tu na sœur wana abine ma sœur azaki na mobali na bina ebe bino basi eloko nini sala ka lelo eloko moko sala no passe na kata libala soki mobali to asali yo te loko moko boye eloko moko pena et toucho na kata monte megozane tana tuna ki ser wana aluba ina nga ah puko tununga kesiona ngabite ezali edengai nan na che mwasi na nda kute me petete da ide na yo un jour iko edengai abi ah uza mayele uza vraiment mayele alobi na nga iboy alobi première chose na olobake biso basi e lokwa liboso na tulinga la mingi te ozola nga mbanda alo soko zuye nga mbanda na mona kaneti naza susu penda kitokote drene tuzunga valerite undire deja si olembingai donc na toko makapene loko moko do na moneti na si do naza su valerite devayo ah nga na bi melika mbolo bi na mameza vre parce que même pe mobali soki mobali moi sa zui mobali mosusu eza rapé malamu te na infidelite bané na bi kamolo bi abi deuxième likambo ke defo moko naza na wona kati na ningakate jamais
mobalu finga ngang. Alo mama tangu na kanisi biloko oyo, ndengyo ye na media olobi biloko wana. Antoka soke buzali bozo landanga men papa ozo landangai, aza mwasi na yo, soko limbisa, limbisa ye. Limbisa ye yo mama pe senga bo limbisi. Paske eza eloko moko omoni mama fuko yeba, eloko nyo sotan oke na ngo fiziki ezo osimbate kota espirituel. Kota espirituel, ngana kuhibisa yo, na yebi mtu o place na bongisa mutuka, garage pa na bongisaka mutuka, eza deux mekanisya bazawala, moko aza toli. Papa na za mundele, papa na na ya tuto yaka korepare ba voiture sukibe, tutani yako lunga dresa nga bongisa che couleur. Me eloko nyine sama na papa wana. Papa wana mwasi na ye abela. Abeli mwa mingi. Siko yo hôpital ba libera ki ba tena ndako ba robi. No mama aza komisu ya je kaka place wana. Kosuba osala vini ni grand besoin kaka place se place. Ba tena ndako. Siko yo yaki oblige ba nasi ba kola msu ba kenda kenda se ba panza. Ba tira ka ba mbali. Jou na yaki na kute papa abino. Azo kanga biloko abino na osa asute nga bino. Osa asute oke abino na ke kofande la mama. Moi si na ngapi bongo po nzuita mutu te alobi to mesen na ye mingi to mesen na ye ati tozo kola botuzaki na ye soki siko na tiki ye ye moko eta na tie mutu ya ko sala akubungi akoko koidaka ye akozala bien te or presence na nga pour le moment eza necessaire na zala wana ozomona donc papa na abandonné musala oyikuta ke mbongo ebele. Mais a préféré fanda bindingi na zo fanda pembe na ye azomona bien et koko porter pe guérison. Alors on a des frappa kinga na sens venak na tali na lobino bolingo penako ezali bato baza pena balinga ko babenga mulimo pena ya kati ya mustabi poto fanda na ye duto komane tileki na kulutu. Alors likambwana e frappa nga metano na moni likambo yo mimi ezali vraiment malamu te komemango na banene mbalasima parce que ezali esi sa la réputation ozomona amerika mbusuki se bimi donc eloko nyoso tango moni yango na physique ezo simbate kende na spirituel ozomona ezala baka ezali bele ngada yebi mutu mususu abala mwasi basala mariage après mariage mwasa subala mbeto me papa wana asiporta aluba ke mama zala kalme ba fanda lo ba ki tukuluka na ba position nyoso ba luki na ba na manière ki ba ke ba conseil ba nini ko mela kama ite avant ko lala ba ni ezo simba tali jusqu'à tel point ba kenda ki na ba sala nzambe tango ba ke ba zwa solution mo sona koma bien ba sali ba prière ba ko zwa vision il paraît ke ba sala ni wana po ma bale kufaka mutu to ko bale tango mo na ka ba kimi ya wo to lo ba ki le départ to bi so ko zwi mo bale oyo ata yote oyo ya moli monté na circonstance nyoso ko bandone yo. Mais mon balon abandonna qui était ti bazui solution ndenge pe mon papa mundele afani mon balin atiki nyoso maiko fandela ni nae lelo so to ba mama makambo zo bana peso ka exemple na lo bano lelo so ki ndenge uzali wana oyu ndo bo yu wana ke o muta zo sugula te bon so sugula bike na ka malade lelo ko mi moyo o tambula te zo fanda wana zo bebisa nyoso place wana est ce ko ki mon bal c'est ça ya wana lobi. Nandenge ya batu, soki ba mariage to salaka, ou ya église, ou le to lo baka dans le malheur, na le bonheur na le malheur, se mye to lo baka jusqu'à liwa. Donc, mouti mokolo nzambi ako benga biso. Donc, c'est mon pena to koko employé dans ma mariage wana. En tout cas, maman konsenga na kope sa yo, ou ezali ke, vraiment, posa la prudence parce que to sala mokili. Ozo mona to sala berere, me to yiba, ndeni ndi koko fanda, ndeni to biso, puisque linga mouninga na lo kwa komi linga kayo moko. Donc tala siko soki za kana yo pe kozala ndenge nini. Donc ngana ko peso conseil ke bali bana no zo ngeku fa we wana na nzela wana. Bazo nga babu ma wana nzela wana. Iko za la physique iko la spirituel. Donc ya ngona biso za la processus ya ko kabwana ko meka ngote li bale ko mi passe. Omuni adversaire ndenga te mi na ba niveau nyos. Alors futo ke ba ya ngoto rubi ke il faut que na ba we nyos parce que to kutana na ba ka o iko za la bele ser mo kwa za ina na problème ya li bala. Mo bala koti prison. Metangu na teye na ABC asali mbaki na teye na zungi se simana bi zunga simanana mobali na zaka ndenta buzaka nae abina nga mobali nga zaka bwazaka garso moko très bien na bambo kaza logique et priamu mutu moko alingaki musala ba activité banini masaki na ba groupe ba betenga bi seke ze financement moko mutu ememi mobali ndengwa e
biloko na kosengo mama kota mabondeli ngape na kosambela me yo oza mutu oyo ke yo mtazamo azamo bana parce que nzamba lobinda kosela yo aid semblable donc yo mbe na mtu fokota prière makasi ngape na kosambela me soki abini mama fandisa esola na okomona na nzamba kosala kati tabo mobala bimai prison fandisa basololi lelo na yoka couple ngwe koma epoza e fanda babota baza très bien makamtu koma kito yango na koyoka boepo na koyeba bino boyidangai na kokolinga teni po nzambe apesi bino autorité apesi bino ni jesa ya apesi bino pe o babengi valeur alors fubo yeba valeur na ndenga osela ngoba mama na biso ba soufa mais ba résistance ka toujours na makambani yango zo totali ke na romain chapitre 13 na romain chapitre 13 ba bino biso na verset 10 l'amour ne fait point de mal au prochain l'amour est donc l'accomplissement de la loi. Bolingo jamais ekoki kosala mutu mabe. Mutu azana bolingo akosala mutu mabete. Ozomona mutu azana bolingo jamais ko kosala mutu mabe. Soki atali deja oyeba ke non nzambe alingi boyete. Et puis to bengi amour, amour ezali nini? Amour ezali liaison moko existant entre deux. Donc personne ne les a aimé. Donc aimer quelqu'un ou ezali ko senga yo ke pona ko linga mutu. Il faut prouver ou prouver pour naïe un sentiment où ils allaient d'affection et de l'amour. Donc ou prouver on la kisa ki ulingi mutuana on la kisa na batute mais selon le Seigneur on la kisa na nzambe parce que moni ezali loko moko faut comprendre kulinga il faut lingana d'abord nzambe parce que soko lingi nzambe ndo kulinga mutuana yango moni Adam asala ki erreur ye adora kine tina lobaki alinga ki mwasi kulinga nzambe mais soki totali Lot histoire a Lot vraiment e fungula ki moke parce que Lot atala ki nzambe atala ki mwasi te mwasi tan atali la sima ye fala atala pa ba non wala kutika pi mwasi la te popo lingwa babi fuku linga pe nani nini funa atala abino a respecta ki mibe kwa nzambe buta la sima te ali akoma kine po atala ki bilo kwa mokili ozomono yango balobi l'amour ou sala mabete pa mutu donc izelo ko faut prouver ou prouver sentiment amour ezali affection balobi quand on aime on donne et on se donne soki ou lingi mutu il faut se donner et ou donner et ou ni pesa lisusu ou ni la ki sapena ko lingi ye et ngolo ba ezali ke chose moko ba bengi sacrifice ozo sala sacrifice on se donner au corps na yo pesa bolingono na moto alors faut pesa ngo ou ba bengi dans l'amour de Dieu ou tozo ba amour passer ma amour ze berito ba amour agape amour filé ou ma amour nyoso itangami mais amour tozo ba c'est l'amour de Dieu dans l'intelligence renouvelée sans hypocrisie. Parce que tant yo lingi nzambe nde okolinga mwasi na makasi soko lingi nzambe te olinga pe mwasi na ote parce que nzambe atonda bolingo nde tobi ke auteur ya libala azali bolingo nzambe azali bolingo yango babi quand on se aime on donne et on se donne donc ezali sacrifice c'est sur tout aller dans Romains chapitre 12 na verset 1 Romains chapitre 12 Romains chapitre 12 Romains chapitre 12 verset 1 la parole de Dieu nous dit je vous exhorte donc frères par les compassions de Dieu à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu ce qui sera de votre part une culte raisonnable. Balobi que je vous exhorte frère par la compassion na ma oya nzambe to offrir ba corps na biso comme un sacrifice vivant à Dieu. Donc ezali omoni même to benga kalibala ezota mula na bolingo yango ezo pesa kimia pe esengo. Donc eza ko senga mion bale boza na sacrifice. Sacrifice on nous essaie que tout a l'intérêt à mon tout parce que Bible dit que chacun de nous au lieu de conseiller les propres intérêts mais conseille aussi les uns les autres
otala intérêt na hôtel metala toujours intérêt ya famille ya binon balé parce que bo komi mutu moko ndenge bible eza ko bala biso parce que so ba bi que comme culte culte ezali loko moko veration ezali loko moko veration ezali respect moko ezali religieuse o bazolo ba ezali profonde eza profond amour fervent et pour quelqu'un ou quelque chose et ba bi sacrifice et faire sacrifier sa vie. Tout moni le lo et ba parents na biso. Ba parents na biso ou ke ba souffra. Eza ki sacrifice. Ba be sa vie na ba wopo na biso le lo to zarabwe. Ba se sacrifia. Eza li blakite. Me ba se donne pour le lo biso to koma ba etre. To zarabwe na le lo ou to zali. Alo le lo tang yopo bali ozo mona si ko makambo ozo mona. Kanisa si ko ba parents na ou ba saraki. Iko pe sa ondengeni. Alors, totali aussi, ce qui nous totali dans Jean chapitre 3, verset 16, au Babi, que car Dieu en t'aime aimé le monde, et qu'il a donné quoi? Son fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il a la vie éternelle. Quelle est la vie éternelle? Après ça, qui moi, on a donné à qui? Comme sacrifice pour les lois koufa, pour ngana yo, tobika. Alors, pourquoi yo, les lois et au sacrifié vinoté? Pour la katalibala? Pour na été au sein d'Nzambe, pour na au sala ce qui est vrai, on la qui sa bulingo, bulingo ils allient sans hypocrisie. Bien où le lot toujours on a catastrophe na makata mabala, ma makambozo le ka ou kutu, tomonate sur les 10 commandements tomoni ou que Jésus a lobo yo ko Moïse a fait sa gibiso, mais Jésus a lobi 2 commandements. Ils ont parlé sur l'amour. Malobi que tu n'aimeras le Seigneur ton Dieu de toutes ton cœur et de toute ton âme, de toute ta pensée et de toute ta force. Et balobi que tu n'aimeras ton prochain comme toi-même. Première balobi que tu n'aimeras ton Dieu. Ya wona ebisino soki otali écriture, otali parole oyo. Profonde ya verset oyo. Okomona ke ezana kati ya eloko moko balobi avant linga mwasi no folinga Nzambe. Po soko lingi Nzambe ndeko linga mwasi nayo. Yango soko mo mutalo ba kena linga mwasi koleka Nzambe ba dekonaka. Parce que Nzambe za bulingo. O ya lingi il faut fana na mwana o zane kimia. O tia kimia na kati ya libala. O pesa mwasi na yo valeur. Parce que tout moni an na lelo ke so totali lelo, tozo mona ba tumususu aza na kati ya libala. Zwa net exemple, yo lelo bali. O bali o fana na mwasi na ndako mozo kanisa ex na yo. Ex na yo ta mususu, ex mwasi na yo, ex mobile na yo. Yebisanga est-ce que pena oza mutu oza dans l'amour te. Et puis soko bandi eloko wana ochongo na mutu na yeba frère sœur un jour et kozala likambo koko ya libala ne ko marcher te parce que nzamba sonda na kati na biso azo mona yo ayebi. Na yebi na baka mingi ya bande ko mingi bakwele makambwana. Bakwele makambwana a kontaka ko bala mwasi. Alinga ka mwasi wana mingi. Si koyo mwasi na porta kaina kerte. Eza na bakaming na mona ba frère ba ina poto awa. Abengi si mwasi. Tango mwasi aza koya a rater voyage. Bazoni si na ndako après quelques mois libu mwevimbi. Mwasi na komna zemi. Après zemi ba yo mutu moko mutu asenta yi nzoka zaina mobali. Papa, est-ce que mutu a marke wana o continue ko kanisa yi, o continue ko tala kina ba Facebook? Meza idolatre zo sa l'abomination. Alinga kiyote, fanda na oyo zana epesa eker, soko mwene zo simbate, senga Nzambe, Nzamba chanja kango. Ozo mwona, ya mwene tobagi dele depar, linga mwoto ako linga yo, pase soko nini mwoto alingi yote, eza pasi. Pase, mwene dele depar soko lasheno mwoto, ako luka mwoto Nzambe, aponela ye, ako zwa. Miyo siko yo osali sambla neti, ale apre kelke tan, otiki mwoto wana, or obomi mobali wana. Antoa kukende, akona matalite moko kwa sakanate. Alo, yo peso kwa ima kamano mwene zo sala mapana yo. Avon bala kota na lo sambo, longula makanisi wana. Po de faso, oza la libre. O fando zwa mwasi no boza la kalme. Paske eza la kate, nazo fanda bo nazo kansa mwasa, nazo fando kansa mwasa. Ti enjou misusu kutu bakomi, abanda chibo kuta na mwasa na bando bimarango. Alo, yango to zongo na lelo, bakata sof na mabala. Ozo mwono. Izo sala bla dega. Na guloba ke nina ulo babwe ndeko moka zaraki ndeko wana ya mwasi ndeko wana mwasa zana poto awa
ndeko wana lelo tozoba libala wana ngana yebaki yango eza libala epoza efanda api aza mobali azo wana pena mobali me lelo ndeko wana mwasi aza na zemi aboti na mwa, na ex ya kala tango na bengi ndeko ko benga na bengi ndeko na lukaka na zwa kete tango na zwa bina nga ntuka situation na zala ngonde ko ngai vraiment tala problème na zala ngo mwasi adekona abengana nga na ndako abengana na ndako ega ba problème ba mekeni ki na comprendre ki suta abengana na ndako tango abengana nga na ndako situation na koma na ngona koma ko lala ba yelo changa place ba clochard tala pena muto akoma na niveau soko ni mobile na okoma tina niveau ya kobenga na mobile baki ulali c'est pas ba clochard na tango wana na période dans soki ya kraka kito problème akufa akei bo akraka ki siko yo elo ni sali po bino mama boko no bata muzu soa ba papa bino bo ko sera ka ba mama parce que elo ko to lo baki moi solo to ka kite poni akati communication telephone obenge zwa ka suite ozomun a bloqué ba situation na kati ba telephone izo ko simba te nini tout ça donc obenga bezo zwate tango na tunya lobi akangai ba telephone yo même ba famille na bandoyo ki la bangote or tango na tunu nde kwanga na lobi na e a est-ce que moi si na yo azana ba camarade abi quelque camarade bazana bon est-ce que moi si non akota ka ba niveau ya ba city ba abi azaku to premier azala premier pena na kota la ba biloko ya ba city wana donc surtout ba Facebook ba camarade bele na iko comprendre bala moko papa e logo na zeb sa yo bon peut-être ngomo na na Facebook te so zo utiliser na nenga bien eza maram to iko pekisa ngote me to keba na ndenge yo tozo utiliser ngo moi si wana ndenge abandaki wana seke abandaki kusula na ex wana a partir Facebook yango na zo babilo ke za danger parce que soko yeba ki mobala na iko bala yo il fallait le bano parce que uzana mobala na yo de jour so choisir ça ni yo accepté ou yo fando kunko na kanisa e mo boko mo ba Facebook papa ba photo mo so Facebook to zo mona na eza ba photo to zo mona te si manango ya cacher l'esprit tant yo zo tala ngo ko comprendre te e komi ko benda yo après au moins à quelques temps ceux qui circulent tant beaucoup coûte à la mobile ou à la beaucoup comme ça en ma campo à comment ils vont répondre mobile dans la forme moi à ma b après quelques temps à bien dans la mobile si comme mobile à quelque part à y est sur quoi que ça en la mobile ou si comme mobile ou à attiquer la zone mais à balayer à ça en beaucoup comme ça de l'eau à zone à c'est pas mobile à bien à l'imbécile mais en tout cas pour tous on en a désolé entre toi comme moi la musulma kasandako ozomona même mobali wana pétan uti baki bakutani akokama ngalo ba eluni tikana sa biloko do eza ba biloko moko eza spirituel yango torobi ki soko bali na molimo ozotambula na molimo po nzamba za molimo libala no ezala save ekozala na garantie mais soki ozotambula na mosuni obali na mosuni na makanisi parce que to na mosuni libala vrai pe koza bobala na mino pe za mwasi na mais ndo torobi ki bosali ba processus nyos mais yo zokanisa o eza yangote donc il y a qui n'a pas soune et vous le baguette par que au bali moi si mais au kansa au bali noir kala au bali mobile au kansa ni moi si noir kala aux hommes et ça peut bien t'es parce que et l'eau quoi ne m'aura toujours shit ya les balles t'es les balles et qu'en assez c'est quoi moi si on a à comprendre qu'en côté tant on explique qu'il n'a réussi or déjà réputation et baby valeur on est si ya famille ya yo ya famille yo et pour perdre mobile aux hommes non. Ya wona zeu sabine o bato bozo utiliser wa Facebook bo utiliser on a way moko ya bien ya malam biloko mususu yo ko fanda depuis ton zo tano ba photo bato a quoi sert il y a ba photo mususu ya ba photo bata la raté so totali histoire même totali ba bande ko bazo pesa ba histoire pour na ko fortifier bato ko pesa batoli to moni ndenge ndeko ya zain États-Unis azwa ka moto na Facebook ba komana ka basala ka makambu tu na Facebook ba komana ka TikTok wa kepe bagisa sa ba kutani pe ba sangisi nzoto mais akena na place fiona na fanda na ba matete ba ABC akufa depuis 1912 de l'an 2012 asa kufa akena omu la zeni akufa bo yo zeni sa somo na so bi na moni pe na bo moyi pe na to zaine pe to sangisi nzoto ya gina mais ba no so na Facebook alors biso mto zo utilize biloko nyonso bi technologie photos à la prudent parce que technologie ezo aide biso mais eza pe ko boma biloko nyonso za ne wala mbeli basala ko pona ko katambisi mais ekompo ko boma bato ndenge biloko nyonso esalema alors foto za la prudent na façon a ko utiliser moi so so to mona kala o baba to la kala o moi so za kana biloko na blo ko talate mozo mona
Alors on pensera toujours na yo, pensera toujours na yi, yango tozomo na ba catastrophe lelo. Montake ti abo ma mobale. Est-ce que tout ni pela bolingo za na kati wana? Alors ceux qui bolingo za te ndeko na nga bolingo za te oyo ko fando za ksa na bato chéri, ani no sala ba fier ba nini tout so yabo ba bisou ba nini tout ça ba tendresse ba nini. Non, na kati. Acte ndé monaka oyo zo la ki sa pena ke non olingi mo sina yo. Alors pesa e valeur, pesa e pena nini parce que omoni na mokili Nzambe a sepela katanga monio otie mwa sino ales otie mo bal no ales place ya fanda kapena akana kimia abi en tout cas o pena za mwana ngai et puis zo mola ku plan ko za la bénédiction mais tant yo zo sala moto passe zo net exemple lelo ndenge na biki fi moko na ebi fi wana ba fana na ndako bo papa mama babimi na baleki ne musu ya tikale munde ya kayo sa mi sala bane ba ke pa ba ki 4 personnes baki donc 4 personnes siko ba komi na nzela ba sala accident ba wala nyoso ba papa mama na le kinemi balé ba kufi fiya na tikala yemo na fami avec tout face wo yemo siko muta ma grand souk ya kulio bali mapa oche na ndako ozo tukaye ozo sala e mabe place nzamba za la ko banone parce que lobia za mwan azam nzamba ba ofele nzambe ya ba veve pe ya ba to ba na pas o nyoso ba zo bela siko fana na pela muto ala azuyone ti yo komba paranaye siko ozo sala mabe ozo tuka ye banzete ozo tuke bambeli na kata motema ndeko nanga est-ce que peno oza mala o toza mala mtela fina. Alors c'est ça yango babike bolingo soko eza na kata libalate libala neza kufa eza lokola nito pese exemple corps o ezali sans âme ezali cadavre za mort eko fonctionnete soko za bolingo te senga nzambe bolingo ne ya soko so sala re tika erreur wala tika o isele ka tala o izali présent moi so finaï aza moi sinayo yenda ko prendre zo mobalo za nayo aza mobale nayo alors to ke bana biloko wana parce que so ki to comprendre to landi processus ya libala pena ndenge sengelite yango to zo mona ba kata so fuzo na kata mabala o izo sala pena dene ba dega o yo pena to zo iba ku ko to zo iba te comment o to ko lo ban mais ezali manque a quoi ya connaissance o ezali amour yango zo sala biso ke to koma na niveau na parce que moto alingi moto jamais akosele mabendenga babike okoko zwanzo to nto bando changu bambeli alors ndingo changu bambeli pete ya mungu poko changu bambeli te do fo po batela yango yango ete so to lobike balobike si nyamara de seigneur to die tout ton âme et puis in apokalypse balobi na biso bazo rappele biso ke bible zo sabiso ke rappelle toi donc comme tu as reçu et attendi et gardé répands-toi et si tu ne veilles pas je viendrai comme un voleur et tu ne sauras pas à quelle heure je viendrai sur toi papa o toujours bagwe to komi na fin to komi na suka to komi na suka mboka e komi na suka ndenge no zoro ba boye la fois passée to lo ba ke année passée na zo ki rêve moko rêve voilà na rêve na zo ko lota maman moko a quartier nazo prier ye pas zo prier mais ndeko na fuka mazo prier ya zo tourner le kola mbwa azo sala tout en tour le kola mbwa zo tourner si ko nga na za ko prier saint esprit nga ta ali kolo papa na tala armée de l'éternel na zo sa bango tala armée de l'éternel ikolo ndeko to mona basola basala a défiler mais wana ko to ndeko na te tala armée tellement impressionnant donc zo tala ngo bazo ko ngenga na ba cheval bazapinda ko ya budongi soko tali loko wana ezali Jésus aza déjà bientôt na nzela Jésus aza koya Jésus aza koya yango babi ke repens-toi lelo ko yelo lelo eko ya lobi eko ya mkolo nyoso parce que makambo tozo ba o tozo wa ko to kaka o paradis tozo ka wa o lieu de tourment ezali réel nde konanga sur le temps c'est le moment tika makambo zo sala ya mabe liwa soki elio siko place wana est-ce que kufi en Christ bato soko kufi moyo zonga te o bazo zonga eza grâce biso tout to samba grâce mon côté alors to fait attention na biloko to zo sala to za la prudent to tika mabe to ya pa nzambe tika konyoko la mwasi na tika konyoko la mobali na yo lingai na bolingo nzamba sengi parce que ya za bolingo alors yo pou fo za la bolingo lingai ndio ko mona nzambe a ko sala kati na yo parce que soko zo lingai te nde satan mto sala kati na yo parce que Satan ndia ningite to ninga bato alo nzamba lingi to lingani yango alobi
L'Apocalypse, wana zaki verset Apocalypse 3:3. L'Apocalypse chapitre 2 verset 4 babi. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Kanisa premier jour linga mo sina. Kanisa premier jour o bokutana mbai na malobani bolobaka. Amour ni bozaka na wa. Mais lelo kesi olobani. Tout le monde m'a dit que non, amour est aussi là. Oui, il y a un aussi là, tant que yomoko ozo kene na mabe. Ou adultère, infidélité. Au côté troisième personne à quatre. Donc, yomoko bébé ici. Mais ce qui peut nous mobile na yo, jamais ko sa le kanon. Ce qui peut nous mobile na yo, jamais ko sa le kanon. Parce que Bible zo bisa biso ke même bo bal nek bo bal ni wana. Nous autres ne ya su ya yote, komi wa ya mwasi na yo. Nous autres pe mwasi na yo, komi ya yo. Donc, on ko sa n'importe qui te. Même on goba la deuxième femme faut c'est la moisson sur habipé non non sauf pas c'est la monter ma moroté au cause à conséquence donc au comment que non liberté non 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 bazulu banzo tu ne sais pas temps mais pourquoi on doit temps on a pas bloqué papa c'est le temps maman c'est le temps tout est le mal ensemble tout linga na bolingo ya solo yango ko pètre biso que tous à la bolam si tu commis na suka tu sala le sambo était bona ba famille union so ezala mobulu ba famille union so pe ba jeune bazulu ka babala nzambe asunga bango de façon que po makam na bango e marche bien et que biloko nyoso za côté ya situé fungola bango bango mutu bazala ba ba futur ba marié et que fubulu ka ba conseil bo partageant pe na baninga de façon que ete tolingi babala neza la sudé ezala malam de bi monde ngezo kené mamba sacrifier surtout génération na bino alors to ngelo kanyo wanate yango te reprier et puis te reclôturer mon côté akokani na yo mon côté akokani na yo mon côté akokani na yo mon côté à kokani na yo Nzambe ya bulingo papa na tonzi yo pe na komisio ya we lisusu yo zaki na biso e bandeli pe to komi na suka Nzambe merci na onyo so yo tie na kati na ngai pona kopesa na bana o conseil dans le Seigneur tika bulingo oyo yo zanango eza kati na biso eza na na mabota di bota onyo seza na bolingo te Nzambe tika mulimo mo santo esimba bango ke bolingo eza ya makasi Seigneur onyo seza mabe to bebisi yango na kombo na Yesu onyo so alandi libana eza ko marche te Nzambe telema na likati ya libana na ye tia bolingo papa tika onyo so baza ko kanisa na oyo baba babengi baba tu ya kala oyo ke ba ex na bango Nzambe tika mili Saint Esprit e aide bango ba longola makanisi wana ba fana na basi na bango baza na bona ndako papa to sengi yongu ya na yo e manifeste tika ocha kimya na mabota tika opesa bango oyo ezali akozanga pe na mabota yokuti mobulu Seigneur tika yokuti sa kimya papa oyo nyoso za kolinga komiboma obo malibala ndeko na ngai kosala ngote yaka pa ya Nzambe akopesa yo solution luka basali ya Nzambe kontakte bango bakopesa solution ete komitika nzoto nona pa ya satana te omiboma o nyoso nga sala suicide ko sala suicide te ndeko na ngai yaka pa ya Nzambe azali solution akotika yo te kolingo sala lisumu te oyo komema yo na fer oyo komema yo na lieu de trauma yango ete to sengi lo sambo oyo partout ba oyo basuivi yango Nzambe tikoza na bango obate la bango o bomba bango eti o fungula makam na bango baza na kinya baza na na bolingo pe e sengwiza na kati na bango to sengi nyoso na kombo moko ya Yesu Kristo za mbikisa sope to sikolo ba amen bien na si to komi na fin na kan simba la sima oyo to ko parler na oyo mususu Nzambe ako revele biso na si merci aussi na chaîne ya Kongo mo Kristo oyo za toujours au pays c'est un privilège au point d'avoir quand même été partagé par conseil dans le Seigneur et en gros tous ceux qui soutiennent la bino que bino nyo so vous allez nous cap partager parce que Bible le Bible prêcher la parole à toute occasion favorable non panza pas moto pour autres zolo bateau aider ma famille tout aider baninga au bazar la difficulté au bazar la problème
bango pe ba s'en sorti parce que ozala joie ezala ne sengo parce que ngo lezo la samu tozolinga prochaine ayo tango yozo mono za bien muninga pa za bien ozala sengo tango muninga za malamu te ezo sala passe ta lelo ba fami nsu ba bomani bana batikali ezo pesa mawa mingi alors yo muto ngo sala ozo decision na mama papa ko sala ngote benga toko edeyo benga basala nzambe bako edeyo nzambe azaona po a edakazali solution na makambo nyoso yango ETP na sikoloba na mama oyo na chekia ya tazini papa limbisaye mama senga bolimbisi bofanda mbalasi mabolu ka solution boza l'ensemble boza na dialogue soki bomoni bokokite bo consulter basala nzambe ba opesa no solution yango ete na sukisi la pesibino nyoso bambote.